Na motema o epa na nga papa na yo Marie Paul bo moto na ngai wapi o wana liboso. Deuxième, rira bien qui rira le dernier, toujours Kimbombi. Troisième, yoka ntsuka arche de Noé. Bon boya koyibaka kaka lokola boyibi déjà les jours de Elohim o omoto na ngai epa na bino o pasi mingi te o ah, la loi de la nature o bokabwani ya komonana mpe ya nzoto ozi ayeba mpasi o ata na ndoto tolali na motema nanga oyo ekofinikaka makambo elongwa natikala kaka kolelalela sela. Mais bozongani su makasi yo na Francis Kalombo. Kalombo ah, Chesco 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 le nganga nzambe qui vivra mon era. Chesco tokola na bandal, tolata na bilamba, tosala makambo ebele. Ndenge bamonaka wana kwanga fioti matiti mingi, bino omonaka na moi, boyebi butu na ye. Ah, la loi de la nature oh, oh. Bokabwani ya komonana mpe ya nzoto ozi ayeba mpasi o ata na ndoto. Ah Seigneur, natelemi nakopesa bandeko na nga bakongole mbote. Asepela amonaki bakyungu, amoni ba grand prêtre. Babi Marie Paul akebeta matolo. Ah Marie Paul, ah akebeta, akebeta. Matolo kutu fallait nayembela PPRD mpo nazwa matolo, nazwa lar. Moi je m'en fous avec cet argent. Salut et bienvenue sur cleboa.com, votre site d'information. Là, je dis un grand merci, Nayo, de la nation, l'homme invisible, immonable, Papi Leroy, pourquoi pas yo, carte illimitée, formule Asuka, Jean-Roger Bao. Derrière la caméra, Baliangando, hein? Claude Moutima, Baliangando, autrement dit Claude Lumpufu. Teddy Mola, quoi ça sert, Bozebele. Tozana, eh, nga nazalaka mwana ngaba ngai ye nazalaka mwana ngaba soki na mwana ngaba nazomona ba Jean Kinwa, namona Like Makanaki, nazomona encore baza ebele bana ngaba baza ebele mpo lokwa nga nazala mwana ngaba Willy Likai ba José Likai oh, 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 te voilà towana koapele Marie Paul Nkwaki Baka et Eric Kapumba masa na ngai ana vieux na yo le vieux Mupepe le vieux vouloir ou pas ndeni kitoko trop papi gene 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 donc blague te nga mpe napesi bana nga bambota trop nalingaka bango tobosani te ser na biso muyaka kotoyo nzongo nous nzongono vous nzongono il nzongos ser ya banzongo aza kaka moko nabosani te BBC BBC lisolo yango esuka na nzela oyebi kati oyebi roi nalingaka eloko moko tobosanaka yango muna fufule makofi muna pange avant toleka muna fufule makofi muna pange tobeta tobeta yango eloko nde oloba yango eza tufufule makofi muna pange donc nde nazoloba déjà lika comprendre ana clé hein clé clé duma comprendre famille nzongo nyonso ba comprendre petit na ngai Didier Nzongo kitoko trop et puis sans oublier Jean-Roger Bao Jean-Roger Bao petit na ngai moko kolo Bondi l'homme qui fait que Bondi existe na petit na ngai héritier Scram wele ah mwana vieux Scram wele famille na biso biso moto bokola yo okoma na poto. Siko mbongo papa no ye mongo azolia, biso tokolia te. Voilà, roi. Oyo eza cleboa.com. Biso toyaka na information na source. Balobi roi Pele ba contrat ekwei lokola mbula. Tolobela lisolo ya, ya Angola. Po nga pe na parti po na ozala na Angola. Tolobela lisolo ya Italie po tozoya Italie na roi Pele. Tolobela lisolo ya États-Unis po tokoya lisusu na États-Unis. Makambo efongwami hein, esalo nini? Temps ya Kimbombi ekoki. Kimbombi temps ekoki azobongisa masolo euh, donc euh, noko judoka asayaki nazokende Angola qu'il pleuve qu'il neige donc mbata déjà kitoko naza na Angola na mi juillet naza na Angola bana Angola tout oncle Zima Kanda Mavula eh, boza ebele bebe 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 Kadi Femba petit na nga Dukure kolelaka mingi te nayebaka kolela na yo esalaka nga pasi mais qui vivra monera eya nango rien nakoya kotala ba situation na yo après kitoko trop nakoya Angola na Italie petit na nga Blaise Blaise Kimbombi na kati ya Italie le 2 juillet le 2 juillet toza na Italie abigail toza na Italie le 2 juillet basapeur ya Italie toza le club oyo ezoya le 2 juillet na nga tozoya tozwa avion tozoya na Italie na kati ya Rome tokutana na pape tokutana na abbé masolo eza carré revenons à nos moutons boyeba kaka ke non et puis sans oublier so nauti italie il faut nakende états-unis donc balia ngando yebisa bana états-unis naza kuna na bango kala te. O renouveler masolo, o renouveler namoni oningisi su mpungwa. Nalobaki na yo bato nyonso bazongi na sani ya mbele, sani ya mbele yango sikoyo liboso bapesaki nga sa mofinuku, sikoyo batieli nga mofinuku mpo na boyi moto apumbuka, bandeke bapumbuka. Sikoyo batieli ba mofinuku moko ya bien, sikoyo batieli bamwa badusu omisaka motu tosololi, oyebisi nga posa na yo o vie o roi o boye na boye na servir yo mais nafungola susu na libere ekomi mwa mpasi. Ebongo bakilo bakilo mposo récupéra bakilo na yo ya wana tout 200 kilo bazwaki, nazwi yango telema evandaki mpasi ya saleté. Omoni ezalaki na basaleté, basi barécupéré yango déjà, basukola yango. Soki ezozonga na 400 wana, bakoko balobi non, baancêtre balobi non. Soki ozozwa 600 kilo na yo nyonso, 600 tonnes. Bato mosusu babangaka lelo mpena tosola mpena bien roi, tosola mpena bien. Mosusu babangaka o Kimbombi, tosola o Kimbombi akoti o nini. Est ce que vraiment mbo olobaka wana? Yebisa bato mpena lelo oyo eza na tolobela vie na cleboa.com. Mais tovandaki biso de tala azobisaka no tika kiti wana, okompenaki te, omoni te kiti oyo aza avandaki. Tala azobaka tala Jean ngabi Jean Roger tika kiti aza déjà azokipe te, mais aza na abaka kuta place moko aza na kanda ya mutu moko boye. Bon, wana naboyi kotuna ye, etali nga te na mutu ne wana wana, etali kaka ye moko. Est ce que Marie Paul azala rancunier? Nga vraiment bato bayebi nga nazalaka rancunier te. Bato bayeba nga, tokola na bango, toswana na bango, tobunda na bango na bomwana. Et puis na bomwana nabunda na nga trop te, nayaki moto ya bitumba te. Kaka bakisa mitumba. Wana nde ezalaki bila so sakani mpenza, ozwi mpenza ntua dimeme ntua nkombo, donc ozwi nkwaki baka wana kaka fortis na vwangi moto ayebaki masolo wana na sele mpia na le bombardier. Mais ozala no rancunier te? Nga aza rancunier te, nalingaka mpe te makambo ya bitumba parce que na ngai nayebi ke nakobeta na ngai yo. Vie dingo kuta aza kobanga ne nga tuna vie dingo amona nga abeya nga petit, mais na butu akomobeya nga roi ndenge Na butu wana sikoyo na ndenge na ndenge na ndenge? Na moi bato nyonso barenyaka na moi, tika moto arenye na butu, banani barenyaka? Bandoki te. Ce n'est pas n'importe qui arenyaka. Yo renyaka yo na butu? Nzambe asala butu na moi, Nzambe asala mabe na malamu, Nzambe asala mwasi na mobali, Nzambe asala yaya na leki, Nzambe asala kala na sika. Donc avant sika ya kala sa alekaki ti. Oh, mais tant tobako histoire ya Congo avant biso tokoma calme to régner ba sapeur mpe ya kala bazalaka. Est-ce que président Mobutu azalaki vilain? Wana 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 olingi olobela nini par là? Ngai naloba ke na moi tosa bato ya moi tosa mpe bato na butu mpo moto akomaka yuma na butu moto tu na butu oza yuma omonaki vie elai te bon na butu alalaka te nde bazo alalaka te pour azolala te butu eza kilo ah bon? Biso okoma lobi na ntongo moto to atiaka monoko na moi na ozelo na butu wana yo eh, ngai azelaka bato na butu ntango olala oronfle na ye natali nga bita ntango moto aza kotyanga mono nasale nini me moto abima na butu azalaka ndoki babengaki cor wana na lingala ndoki hmm. na bamindele soko babengani boloba na mindele babengani nga na otuna yo mais yo bon nga soki na bituna excuse nga nakomona bon ndoki ya butu na mindele babenge nani te me nalobi eh, biso tosona lingala sikoyo oyo wana nabi ya moto abima na butu azala nani na lingala lingala kasi moto abima na butu bon bamisien tobeta concert na nini na butu ti bato mosusu mpe bakende na feti na bu bamariage na butu bakisi oyo otiki yango kaka te donc feti ya mariage ekozala na moi te kaka na butu Bakisi otiki yango kaka te. Mais moto abanda kisi nzambe ye moko kolo ba limero. Oyo to ba renyako ba tricheur. Sikoyo faut ozala na respect po ozalaka osolaka bien na ye moko grand prêtre. Po alakisa ba limero Moïse abangi nani? Oyebi soki Jésus ayaki te balingi omona Moïse kutu danger. Mais Jésus abisaki bango que non, avant kutu Moïse akoma ndenge wana nazalaki déjà. Oh! Ah non Moïse yo ozalaki abi yo moto obotami lobi lobi abi nazalaki déjà donc biso tozalaki de omoni nga nga nozomona nga jour Jésus azolamusa Lazare nga nazala yo Marie Paul nga nazala soki ozwi livre nde basala ba image otali film omona jo moko ya bogar ya play jeune moko azalaki na côté naye ko expliquer Jésus nga mna ko expliquer Sœur na nga akufa ko balamusaki na palais. Nga pe nayebisa Jésus que sœur na nga daye, faut lamusa ye. Jo ezalaka nga te. Ah, ozoseka. En tout cas, makambo loko oyebi nango tozoseka. Ozoseka. Eza neti chichi tokendaki conclave, conclave Kimbombi. Tono signer livre d'or. Vrai indépendant ya démocratie ya Congo, yango tokoto signer. Sikoyo tosope na mabako. Kale. Hmm. Kale akendaki na table ronde ya liboso. Hmm. Songa na ye ya mibale. Ya Chichi, le vieux Kimbombi, grand frère ya Ntambo ya Mukesa. Alobi ka non? Ah, navandi boye. Ah Seigneur, natelemi nakopesa bandeko na nga ba Congolais mbote. Asepela amonaki ba Kyungu amoni ba grand prêtre babi Marie Paul akebeta matolo ah Marie Paul ah akebeta akebeta matolo kutu fallait nayembela PPRD mpo nazwa matolo nazwa lar moi je m'en fous avec cet argent les gens qui me connaissent nazalaka na somo ya lar te parce que père na nga azalaki na lar na mère azalaki na lar mais bakufa sans lar bon pourquoi yo omonaka mbongo na ndako oyebi ndenge eyaki biso tosalaka masolo est ce que natya moïse na abraham abraham aki na lara mais azosola na nzambe mais azwaki mbongo na nzela azwaki mbongo na maboko ya basatana selon nde babako na maboko ya basatana eh, salomon eh, nani oyo eh, eh, roi ya israel ya, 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 ya egypte azwaki komibenga dieu Abraham abine te Dieu azali kolo mokili yo te abi non moi je t'ai donné de or babiloko tabi te yo opesi ngai eza ya yo te eza ya ye sikoyo okende obeta no matolo te nga akende obeta matolo te bango tu wana ba Martin Fayulu ba ba vieux Diomi ba vieux na ngai nani oyo ya oyo nani oyo ya nani oyo ya Kami, Olivier Kamitatu Chabwala grand prêtre Kyungu akabelanga lar 10 000 na Lubumbashi nakenda Lubumbashi ngai na Moïse Katumbi toyebana te na makambo mpo akoma na bakini lelo bato bakoma koloba na ye boye na boye ngai toyebana na ye kala na 97 toyebana na Zambie. Donc yo obeta no matolo. Na kitwe. Nga nakende mpona makambo ya mboka. So nga nakufi. Sikoyo apport no ezalaki nini? Okende yo memaki yo memaki nini kuna? Namemaki namemaki nakende ko assister na part nayoka. Mais kaka maloba grand prêtre alobaki. Bato tout bazalaki d'accord. Moto akobakisa i na o azalaki te bato plaisir. Na assistaki wana. Sikoyo bato balobaka no mayi mpo akenda obeta matolo. Nakenda obeta matolo te, so nabetaki matolo bato wana nde ba grand prêtre nde so nabetaki matolo. Lelo lelo nde bato bayebelanga. Ah, moto alukaka mbongo motu. Bon, ngai nabetaki matolo. Bon, matolo yango nabetaki nasala yango nini? Biso moto otuna. Nasala yango nini? Boyebisaka nasala yango nini? Voilà, Roi Pelé, Nkwaki Baka, mais bozongani su makasi yo na Francis Kalombo. Kalombo uh, Chesco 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 le nganga nzambe qui vivra mon era. Chesco tokola na bandal, tolata na bilamba, tosala makambo ebele. Ndenge bamonaka wana kwanga fioti matiti mingi, bino bomonaka na moi, boyebi butu na ye prêtre na butu a prêtre mutu wana prêtre akosakana te na ndenge ya butu nde bamonaka bato mosusu ko azotanga na moi nga prêtre yo moni agangaka yo koyo obeti bambata akobundisa yo te ayebi ke na butu ya kobeta yo mposa aboma yo prêtre alataka bien mannequin alataka bien vrai jo toyebana te na ndenge ya butu azalaki na PPRD azalaki na kin mais ayebi nga ke Marie Paul azalaka lokoso te tokoma mpe boye azwiki député na tiaka à côté na kati ya palais todiscute nalobeli ye mpe tokolaki ndenge wana bon kotaka na car kende kaka comprendre toswani mais mo tokobengana bon mutu na ngai eloko wana olobaki wana bon merci kaka na comprendre bon ya mutu na ngai ntango tozalaki na hotel wana azwili nga chambre abi yo lokola oya kolala awa nazwili yo chambre oyo na bokecu bokecu oza bokecu bokecu ayaki te mais bon bakokoso eh, bon eh, ngai nalalaki wana mais na ntongo ti nazongaki ayo master talaka makambo toyaki makambo ebele ebele mais simba deux tonnes wana tiana na poche deux tonnes wana ozalaka zalaka nango nazalaki bien ye apesa nga deux tonnes ve na nga fayelo alobaki petit na nga ndenge tosolola bave kapita tout ndenge tosolola tozobunda mpona tozobunda mpona tozobunda de génération en génération ezala bien baetudia batanga mingi bato ebele batanga baza balicencie bayawa basala ba bamosala oyo eza na oyo bango batangelaki te. Roi, yo oza moto oyo oloba tout le monde doit partir tomona oloba couvre feu tomona mais sikoyo lelo oloba lelo nini mpo na futur ya Congo olobi lelo ezali eza, eza système ya kimbombi turo tozali tokomi na kimbombi ta tokendaki réunion wana tokendaki réunion ya kimbombi ebandi masolo ebandi conclave kimbombi wana eza blage te soki oyaki te ah, ah, frère kangaka valise hein? En tout cas nazoyebisa bato tout bato tout soki ozalaki moto ya PPRD lere yango changelaka kazaka blague te nazoyebisa yo blague te soki ozalaki moto ya PPRD soki ndeko na azalaki ministre mpo oza kokotela ye bolukaka ndako bomona futela awa mais bakombata baye badresse te nazoyebisa yo putulu makala ezomata putulu makala ezomata tozo ravage kin epuis bato bakobima na kin bokoyeba te bawuti wapi bomonaka na tongo na tongo na 5 heures du matin ya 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 e mama kimbombe ya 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 e mama kimbombe ya ya PPRD kanga bisaka na bokende bokanga bisaka bokende mwana mwana fleuve okoma mwana opona maleta mbongo unga nakita na mai otika mbongo mbongo etikali bana kini barekipere yo dini na costume okomona na océan nazobisa yo putulu makala ekomata bana ista bana na mushetuville campus ISC ba tous les universités tous, tous les universités tous les écoles ya Kinshasa balobi bafwa bafwa basala basala voilà bafwa bafwa basala basala petit nanga Britannia Ozia la fille du roi roi. mwa extrait kaka eh, mwa mwa moke ya kimbombi eh, mwa moke kaka parce que bato baozela pe trop mais mwa moke kaka ya kimbombi. Nayebisaka yo jour wana nayembaki nini? Nga na sepeli osala biso euh, morceau oyo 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 eza mpena bon morceau. Neti nakoyemba nzembo na kimbombi, nzembo ya Sele Mpiana ezali hein? Nzembo ya Sele Mpiana ezali, nzembo eza kuna ebele. Mo soki oyebisi nga mona moto ekaka kimbombi azotala nga bon. Soki nakokaki kozongisa ntango ata na nsima, soki nakokaki kozonga ata na le passé o na évite bambeba nyonso oma na corrige toutes mes fautes, nayekola kolinga yo ndomba nde nabungisa Josiane te. Yesu bandimi no eloko moko bandimi oyebisi bango nini? Bandimi nayebi ke na minute oyo bozolata banzakomba, bozolata bien, bozosimba drapeau ya pembe qui vivra monera, bozosepela. Nabetaka Luanda noko noko judoka asi akweyaki masolo eza na table kitoko batie deja puk e ngangole nakenda nga kaka cope mais eza ya kobeba, eza ya kobeba. Petit na nga makabe, bapeti na nga baza kuna, petit dukure nayebisaka ndeke oleli mingi, zala calme, qui vivra monera. Donc nazodi Angola ekozala kitoko, retour kaka ya Angola. Angola nazodi ye wana retour kaka mbala moko na awa kimbombi ebimi parce que bazozela nga kimbo conclave kimbombi febi. Sikoyo bato bakozala na besoin ya mwa mabanga ya mwa nini. Mais retour kaka na Angola, so na ye na Angola nakobenga mutu te parce que kimbombi déjà alobi ke non, kende kosilisela nga disque oyo a raté premier train, zela deuxième train ndenge bozelaka na bagare na soki omi na gare du nord oh, train ya liboso eza nini kimbombi ya mibale eza nini? Qui vivra, qui vivra monera wana ya liboso, wana ya liboso. Deuxième rira bien qui rira le dernier, toujours kimbombi. Troisième yoka ntsuka arche de Noé. Bon boya koyibaka kaka lokola boyibi déjà les jours de bayibi. Yoka ntsuka, yoka ntsuka ah wana eza maloba suka Abraham asolaki na Nzambe. Ozwa biloko bakombo zango. Nga nasololaka na baprêtre, baprêtre, baprêtre bamoko ya mokili oyo. Voilà. Navandaka boye, omona roi avandi nde tovandi, tovandi boye, bato bamona chaise vide mais mutu aza. Donc na chaise oyo mutu avandi. Omoni kopo te abi akomela na ye te, asa amelaki aza na kanda kaka abingaka nasala salaka émission na yo na mutu na yo njofu wana, salaka émission mpo nga nasongisa yo nga azokende azokende Egypte. Nga nango Kimbombi. Voilà, topema mwa moke, hein? Topema moke parce que kimbombi akokende Egypte ntango akozonga, après tozongi. À tout à l'heure. Ouais, nous sommes de retour, je crois. Topemaki mwa moke. Roi to continuer te avant toleka parce que tomoko na so pene presque na suka. Avant toleka nalingaka mingi mingi nzembo oyo oyembelaka Ozia. Ata mwa moke kaka. Britani Ozia nalingi yo na ndenge maso eleki yo etikali elembo na motema o epa na nga papa na yo Marie Paul bo moto na ngai wapi yo Elohime o o moto na ngai epa na bino o pasi mingi te o kulali na motema na nga oyo ekofinikaka makambo elongwa natikala kaka kolelalela. C'est la la loi de la nature oh, bokabwani ya komonana mpe ya nzoto ozi ayeba mpasi o ata na ndoto tokopesana liloba eta na wapi o tokopesana mbote. Mpo mawa elongwa na famille yangu ngo mawa elongwa Prisca Bao. Voilà. Roi, mpo na to continuer, nayebi te olimbisi bato nyonso basala yo mabe. Nga bato tu nalimbisaka bango, nalimbisaka bato. Omoni Nzambe aloba na Nzambe ayebisaki Abraham, Nzambe mpe aza moto, Nzambe ayoki kanda, nalingi napambola mosali na ngai, napesaki ye bato akende na bango, moto moko azotya desordre. Nzambe ayebisaki avant napambola yo fu moto moko alongwa wana, moto mabe. Ntango alonga pembeni na Abraham, oyaki sor na ye. Na bi eske olimbisaka yo? Olimbisaka bato ya mokili. Ngai nazalaka na conflit na moto yango na Nzambe, ata babwaki nga, Nzambe aya kolokota nga mpo amona motema na ngai ya pembe. Sapso nanu Mangusta, mwa nzembo ya Mangusta. Alex Fumuti, Alex Fumuti, Alex Fumuti, baza ebele na Angola, hein? Adolphe Muteba, boss de boss. Donc deux fois te. Donc azokangisa, azokangisa, azo rassembler ba boss tout. Adolphe Muteba, deux fois te. Chilamweni. Ah! Mangusta. Wana Alex Fumuti hymne national. Ah Bogar, Bogar ndenge wana. Bango tozobwaka pe clip moya Mangusta kala te. Mangusta nanga maya komela o sukali na monoko taille élégance aza vraiment totem oyako beauté ya pays pays ya ba amoureux. Son nom, il s'appelle Alex Fumuti. Pardon. Son nom, il s'appelle l'hymne national. Pom bam bam. Padadadadadam, bam bam. Pom bam bam. Bapechu wana kini. Mangusta nanga maya kokoka o sukali na monoko mwindo ya ngolo taille élégance aza vraiment totem po yako Ah, matro. Tokomi na biso na suka roi, vendre simplement ba staff na parce que nayebi ke à très bientôt toza na Italie, kala te toza na Angola, hein? Kala te lisusu toza na États-Unis na roi Pelé tokoya ya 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 bandimi tout bosepela déjà parce que makambo ekomi na suka, makambo mpenza ekomi na suka, nga na témoin oculaire, makambo ekomi na suka. Oh te nie match esili kimbombi ki eh, banini qui vivra monera, qui vivra monera. Donc en tout cas mais nayokaka mawa moto akobimisa album ekutana na ngai na balabala akoma chômeur. Wana soki ozobangisa bato mpo babwaka te, yo mo ozobanga no yo mo? Nazobangisa te, nazoloba vérité. Ngai nalingaka omoni malamu moto alobaka omoni Nzambe. Babi ya roi. Yoka na biso nani Nzambe ayebisaki Noe, Noe kende osala bato. Ayebisaki Noe te, Noe atunaki mpo abisala bato nazoboma mokili. Bon, Noe ayebaki teke Nzambe azoboma mokili wa na bien te. Natuni sikoyo, kima te. Noe.